Droit chemin, droit chemin. Yule, yule, ah, droit chemin. Eh, yule, eh, yule, eh, yule, le, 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 koko, di, koko, yule. Bidilwe, kuna kaluka. Amunu konda lopangi, kadiba byanga nzile. Ah. Amunu kondo lopangi, kadiba byanga nzile. Yo, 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 he, he, ya, ya, munu, eh. Asiata, aya, ya, munu, eh. Droit chemin, kanga nzile. Oya, ya, munu, eh. Ozo comprendre? Donc, obwaka na mawa, obwaka donc mawa, obwaki one shot, oye na studio boye, babeta eda nyonso, olatika écouteur, otie boye, bofongolelanga kuna, bafongoli, bandosopa. Piu, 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 piu. Bazala te. Mais Bobuka, mais est-ce que, na niveau ya, bon, cette histoire, on doit bien comprendre. Vu que bino boza les concernés, yango to tuna bino parce que c'est des choses oyo bato ebele bayebaka te. Ba participation na bino, ba énergie oyo botia na musique ya Congo. Mais est-ce que c'était comment la collaboration? C'était facile ya s'adapter na nouveau vent oyo artiste yanga apesa na carrière na ye? Yo monaki mpe, est-ce que kondima wana bato bale nango te à l'époque, yo ndimaki? Qu'est-ce que t'as vu mpo ndima mpe pozwa risque quand même, hein? Si, naya kodécider en fait. Naya kodécider po ntango okende tour ya liboso na nzela. Verambo abenganga. Wana Dikapa abenga non, ah, poko oza wapi, Thierry Henry? Aye mingi mingi na Thierry Henry. Thierry Henry, oza wapi? Ah, nasi chief nazoya. Ba twana masala ngai bu tokende. Verambo abenganga na nzela. Ah, vraiment, bien, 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 Thierry Henry, oza baluka quoi, donc place oza na baluka quoi. Oh. Natelema jumelle na bifi azomona nga quelque part, vi atiki talatala, vi aza na A86, babiloko ekanga bamituka so ezolekisa excès de vitesse, vi abombami na nsima caméra yango. Oh. Na comprena te na ah, baluka baluka, ah. Natali masa tozalaki na ye, aza vivant, masa na nga aza vivant, Sandra Kazadi, napesi ye mbote. Ah, leki ya Kofi Olomide. Ah. Donc voilà na masa na ngai. Bien sûr que leki ya Kofi Olomide, mais à l'époque, c'était pas proche comme les jours d'aujourd'hui, quoi. Ah, d'accord. Donc c'est le petit frère de Kofi Olomide, mais c'est mon ami. Il était tout le temps avec moi. Quand il venait au studio, il venait pour moi, ba répétition, ba tout bayebi, bana Paris bayebi, bandeko bayebi. Donc c'est mon frère là où il est, je le salue aussi. Voilà. Yaya, nabuna bulele kutu Sandra mabe menota. Yaya kutaka etika na boule ke nabwaki libanga, lokwa nabwaki na danger de mort. Pour nabwaki à l'époque, nabwaki des albums, hein. Donc à l'époque là, oleka te, na orégné na danger de mort, na orégné pe na droit chemin. Po oleka ezalaki na mwa pasi. Double succès. Donc nazoyebisa yo ya kosakana te, ya liboma. Ah, o baluka baluka. Nayoki makambo ya patron, na baluki. Jour wana eleki jour moko. Chef na biso abengaka susu. Ah, mpoka ndeni bafuti ja studio mpenza bani. Wana Fally Ipupa. Ouais. Bafuti ja studio apoka tala mpenza banini, ah, na David Moso tout ça là. Ah. Nazwi à l'époque là, ntaba oyebi toyaki na bataxi lokola lelo te, lelo ekoma nango ba Uber, ba Hitch, tout ça. À l'époque, c'était vraiment les taxis compteur quoi. Compteur pena compteur, voilà. Nazwi taxi pa nakoma mpe na tiko na siko le jour na sinai nabike non oyo ekoya eya nango nabwakela kaka mwana mai, eh, c'est pas grave. Nakomi siko cerveau nanga mpe motengama déjà mwa dimi mpona komokoma déjà mwa un peu nayedaki na bino mwa rebelle mokie epavie wana naloba mamu na nga, naloba te mama bato tu baparticipaki na projet. Ntina ekoma studio, nayokuta ah, baya fofo batiti na likambo na ambiance ya danger na studio. Ah, Thierry Henry, ah, yeah. Nakota mamu na tarada kutu te na porte mai wana, nakoti mamu nalati nini pa babetela bamisiki toile namo place baplan papapapapapa na place baplan pa na vide mpe boulot. Namoni David Mosono mopanzi atienga mwa jeton na nga, nazwi nini, nazongi. Ntango nazonga soki nayebi ke nazongi dans esprit mosusu, nayebi ke esprit nde esali boye, ngai vi na ngai etengami. Kombe bandi. Donc etengami soit mpo babiso toyaki bato na kotikala na poto te, natiango ata ndenge wana kokima obe kotikala, nakotikala te mpo soki otabi la plupart new analyse yo nayebi ke oza moto ya système. Bato bakimaka mingi ezala baartiste mpenza te, bakimaka na bapremier tour. Omona bamemi kaka poto mbala liboso boye, abeti ntango mosusu mpe concert, tomona mbamuba acubi ou bien abeti acubi. Babiso soki omoni moto aye azongi. Tant quelle année exactement makambo ndeti ya bastudio wana boenregistré? Ezalaka na 2005, 2006 ou 2005? Comment? Préparation nango ya Droit Chemin, bobanda yango na 2005 ou 2006 ka mbala moko? Non, 2006, mais sauf que lui-même ici, quand il a commencé ça, mais na ndenge ya enregistrement, toanda enregistré yango na 2006 pendant que toenregistraka Danger de mort. Danger de mort. Chief na biso mpe Elmara, ye mpe enregistraka. Droit Chemin. Droit Chemin na ye, azocombine les deux. Très bien. Azocombine les deux, mais babulo na ye nabiki na presque auta na disque dur ni Kinshasa. Très bien. Etomba soki anga na mema na aéroport, donc nayebi te soki oloko bien nini. Eh. Oh, franchement. C'est fort. C'est fort, c'est fort. Non, c'est formidable, c'est Donc après formidable. Koza histoire monene ya na projet wana, oza mambo ebele na projet ya Droit Chemin, boza banoyo, hein. Trop, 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 trop. Et puis c'était pas que seulement l'album et puis la commencement de carrière. Maintenant, il faut reproduire les choses qui étaient enregistrées au studio, il faut faire ça live. On était là aussi pour les reproduire en live, tu Ah, vois. Bosala mpe balive quoi, bosala baconcert. Premier ndula Dok FL, papa Dok FL, Dok Dok FL, toza wana, tu vois. Yeah, puis na place aloba mpena ke non, ah, apoka mambo ebandi, azobenga grand pote maître wana kaka baoscore te biso mpo bapomba tokoti na nini. Ya abimisa quelque système apoka esengo ya danger, azobenga grand pote maître na miso na nga ndeni, ah, esimbi banini. Donc ndemo mpe ntango ndula inter ebetama nga na poto, me ye na Kinshasa, tobengana azoso, ah, apoka esimbi so ozalaki mpona mpe to babon moment ntango mokili ezalaki mokili. Ouais, tokota mpe ntango mokili mpe ekomi mokili te, tosolola mpe. Ah ouais. Mais apoka ozwi risque, oyembi na Droit Chemin, David Monsoh sololi kitoko. Po toleka na biso, c'était quoi la réalité après avec les Quartiers Latins? Parce que normalement, apparemment nongo otalisa biso déjà ndeti courant eloko simba te, boyoki na bakobatama et tout et tout. C'était quoi la réalité juste après ça? Ouais, après ça, c'était bon, et c'était Danger de mort, quoi, comme le titre elle-même me dit. Hein. C'était Danger de mort. Hein. C'était place machine ya Quartier Latin esalaki lokwa estoppe mwa moke. Ezalaki na album wana Danger de mort. Esali ke ba Ferre pa bendani, ah, omoni ke bashela batikalaki malandi, bakemi na Braza soki ndenge nini ya Montana epesiki fo barekete baminere, omoni epesaki mwa vague mo mosusu, epesaki non, biso totikali na banord, totikali na banord. Omoni dala ntango nabwaki album wana, omonaki non, kozonga nanga na Kinshasa, nakomona mpona mona bato bakemba mpona kotanga bakombo na bango te na ndenge na ntino, mpona kotanga bakombo bandeko te na ndenge mabe te, tu vois. Namona mpena lili kemba mpena, namona ndeko ndenge azokembela oyo eleki trop, donc moto okeli mutu mawa. Otali mpena mokoto aya na mbati ya omolata, olobi mais on est où là? Donc voilà la famille, toza na apoka, toza na apoka. Namoni mutu na nga Malangwa, napesi mbote, la plume, la plume, la plume. Namoni Bonbon Chocolat, la maman de Préfina, napesi mbote. Namoni mon vieux Jean-Paul Iwele, hein, mon vieux Jean-Paul Wele depuis London, azolanda biso, napesi mbote. Toza na apoka, mais apoka, parlons ya générique ya Droit Chemin, pour ne pas parler ya album mobimba. Naoki yango mpe na Stade de France, hein. Est-ce que possibilité ezalaki te tozwa mpe na Stade de France, vu que toza na événement oyo tobetama Droit Chemin? Naoki yango, mais engesa mpe elengi so ozalaki ata wana. Ah, ni analyse olobi eloko moko ya motuya, mais eloko ya liboso wana koloba nanu, yango wana omoni baartiste batutu na domaine na bango, fo osalaka eloko toujours avec opikiliki quoi. Matika Songo apesi yo mbote, Matika Songo apesi yo mbote. Ah, Matika Songo. Kasongo sike tindela ata mwana ni auti. Matika Songo. Donc omoni na boulot te, fo osala yango mpenza kitoko po imagine toi lelo 20 ans, 20 ans yango oyo. DJ Sukali. Oyoki lisusu, ah, ya Nzambe, ya Nzambe, ya Nzambe, naleli 20 ans yango oyo. Oyoki lisusu babulo nasala, bainterpréter ngai, ozo comprendre? Malgré tout naza te. Mpo na ngai eza na plaisir yango na opesa conseil na bato. Donc soki kozala wana na ngai, nazala. Soki nalobi ke bato babengaki nga te, na kokosa. Soki nangi nakosaki babengaki oyo tozokosa wana, na kobima ndenge moko boye, ozo comprendre? Nga naza motu oyo na contribue mpo nazongisa na question na wana. Nga aza motu nde nazobetana na contribue trop. Biso ngai eloko nasenga eza kaka respect, respect na considération. Namona yango chief na biso Elmara, ndenge aconsidéraka bamontana sommet de sommet, ndenge aconsidéraka bafeli Tyson, ndenge aconsidéraka bagipson Butokondolo, ndenge, pardon, Gipson bayemba te na droit chemin, ndenge aconsidéraka ba Feli Tyson, batitina basommet de sommet. Ah yaya, ngai considération wana nakozwa yango te kaka mpo naza talaku, kaka mpo na considération wana te apoka. Non, mais soki elingi kozala, olingi sikoyo otuni ngai mpo nani nazalaki te. Yango mo nazoyebisa avant na répondre na obetelo no bakati boye comme ça, na kozonga na na réponse. Na place ozoyebisa nga. Ozo comprendre? Ngai asengaka mbongo te, nasengaka mbongo te, nakosenga mpe visa te, nazalaka déjà na Poto. Nakosenga mpe featuring te, ozo comprendre? Mpo nazalaka déjà na nord, nayebi comment faire pour pécho un featuring. Nga nasengaka kaka considération. Yokanisi ndenge tokende kosala makambo wana, soki esimbaka te lelo, yango esuka wapi? Me bato babalola ya motu ke apoka boye boye boye. Moi Mokobe m'appelait, Mokobe il est là. Ah bon? Azokosa batage, on est là, on est là. Mokobe abengaki yo? Oui, Mokobe il m'a appelé parce que Mokobe, c'est un gars qui aime bien l'harmonie, il aime bien, tu vois, que la famille soit soudée, il aime bien. Même en 2010, c'est lui qui m'a fait venir pour un abeta na Zénith, Toto Betara Malembe avec Elmar, notre chief. Tu vois? Yemta Benganga. C'est Mokobe qui m'a appelé là. Mokobe il m'a appelé. Vous comprenez? Il est là, Batagé, si il m'a appelé. Que non, faut que tu sois là, mais est-ce qu'il y a moyen que tu demandes des excuses, tout ça là? Je dis, mais Mokobe, je demande des excuses. Comment ça, je demande des excuses? Si je comprends bien, Mokobe abengaki apoka pour la Stade de France ozala, mais basenga condition, batiaki condition. Kotia ba te, mpo Mokobe moto abenga. Quand c'est Moko, atiaki on parle de Moko, tu vois. Je sais pas, parce que nakoloba komba moto oyo abengi nga te, tu vois. Très bien. Donc c'est mon frère, parce que Mokobe déjà il aime pas des choses de polémiques déjà. J'espère si bakateli boye. Non, Mokobe, c'est un gars bien, c'est un gars bien. Si on l'explique mal, après il va m'appeler après ces émissions, il va me dire: «Apo, c'est ça que je te dis, il faut arrêter ça, tu vois, les gens là, ils ont des questions pièges, après tu vas tomber dans l'air piège, tout ça.» Lui déjà, il me donne trop de conseils, tu vois. Bon, bref, il m'a appelé, il m'a dit: «Est-ce que tu es prêt à demander des excuses pour que tu sois là au Stade de France, Apo? Tu vas être frustré quand on va faire Malembe, tu seras pas là, c'est toi, tu vas être frustré, Apo. Tu vois, la vie, il faut.» J'ai dit: «Moko, même dans le droit, on dit: donnez-moi les faits, je te donne tes droits. Moi, jusqu'aujourd'hui, les choses que j'ai fait, je sais pas. Si me montre, regarde, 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 tes péchés sont là. Eh, je manque de l'argent, mais je manque pas paquet de pardons dans mon tiroir. Je peux sortir même 1000 pardons pour effacer le mal. Tu vois ce que je veux dire? Mais du moment que olakisaka ngai te mabe oyo ngai nasali, toza na posa ngai nasenga bolimbisi. Toya mikolo, to na bana, babana na biso lelo bazobota bana. Donc richesse tokotikela bana yango, osala eloko tokesenga pardon, osali eloko osenga te.» Donc moi, pour moi, c'était un peu dire, mais la vie continue. Omoni mpe auprès du Stade de France, elingi ozala beaucoup plus: «Ah, il a fait ça pour le Stade de France.» Tu vois, nous on est les Congolais. Mokobe il est pas congolais, le pauvre. Lui il est malien, il est français. Lui il est adapté dans le bonheur, dans le bien, mais nous on est dans les kata zoba, boudouche bete boye. Nous on est là, ça on connaît ça, on a grandi dans ça, on n'a même pas peur de ça parce qu'on a grandi dans ça, on connaît ça. C'est ça que ça se passe. C'est comme ça que leur vie est dans le système. Tu vois? Mais Poka, moi je pense que les gens ont compris. Absence na yo, ezalaki ezali con. Ouais, namoni eloko bakomia na motu moko akomia na papa aleka na émission na bamigi. Ouais, merci. Non, moi j'avais une question par rapport à ça. C'est ça ma question pour moi, na tuna. Parce que nalanda pe Apoka mingi. Par rapport à absence, tonga to comprendre nanu. Tomoni ke babengaki yo, mais il y avait des choses oyo fallait osala. Bon, là eza avis na yo, peut-être oboyaki na yo po omoni mabe na yo te. Mais totala baémission, tomona oyo elobama. Apoka, tozala mpe bato. Est ce que na ngambo afali Pupa bakosepela na baémission oyo esalama wana? Est ce que toloba kozalaki manipulé par les journalistes? Est ce que toloba presse na biso eyedaki yo te? To eza vraiment makambo oloba na motema no mobimba? Po toyebi bapropos wana, tokobandela yango te. Ça a quand même choqué l'artiste. Non, effectivement, toi, si tu as des propos, moi, je t'autorise de répéter mes propos. J'aimerais bien, c'est ça que moi je cherche. Moi, je cherche, tu sais, au jour d'aujourd'hui, moi, je vais dire un truc. Pour nazala penza, moi, pembe. Omoni, new analyse, toza banzambe te. Nga lelo nakoki koyeba benemi na yo nyonso te. Ozo comprendre? Oyo na assista, oyo namona place yo ne bobebana lelo, soki nazalaki wana, nakoyebaki no, ah, new analyse na masa mo totia neti nani, Gaita Sanduku par exemple. New analyse na Gaita Sanduku babebana, nga nazalaki wana, nakoyebaki new analyse babebanaki. Mais nga naza te, makambo na bino nayebi te. Bamema bajournaliste mosusu, ah, bango bamema bango na Poto. Du coup bazalaki na ba makambo na mona basese. Nga naza kaka censé te ya koyeba makambo binemi ya bato tu. Du coup moto wana azoprétendre comme kozala journaliste, nakotanga nkombo na ye te po des fois mpe esalaka nga mo eloko moko boye mpo na kozala na sincère, naoloba mpenza avec mon cœur, quoi, tu vois. Yo ye boye abandi kotuna baquestion moko boye oyo ye moko ayebi pourquoi ye azotuna yo baquestion wana. Nga nazozongisa baréponse. Je comprends. Nga nazozongisa baréponse na pas pourquoi ye azotuna nga, mais nga nazozongisa baréponse selon artiste. Ekozotuna docteur ciseau oyo eza rôle nini? Docteur explique non, ciseau eza na rôle ke tokokata bande, tokotiela yango pa alcool. Otuna nga ndeni moto faut azwa disque d'or, nga na moexplique moto faut akokisa banorme, moto faut boye, moto artiste faut boye, faut boye. Naoloba makambo wana mpona naza kaka atalaku kaka te ya balabala, naza talaku nauti nao quand même na base. Bamichel Bas eza bamasa nanga quartier, natalaku nazobwakela bato bata classe, bamasa na biso bakoko solo. Nayaki da mwa intégré, nayaki da mwa boye boye, nada mwa to da mwa ndenge. Du coup toi tu réponds selon toi, tu crois que ezo répondre normal, or que ye ezo arranger ye kote mozomondo oyo bato mo bazomba lokuta, et puis bato mo bazozingela baboule, et puis bato yango bakoma kosala babiloko moko boye, bakatelaka, soit disant bakatelaka frère na biso Elmara babiloko moko boye. Okopesa neti exemple, olingi oloba: "Ah, mi analyse mpena ayambi biso chéri, azalaka vrai master, ta ndenge azolia ebele, aodunda mpena." Ba bakati new analyse ayambi biso chéri, azalaka vrai master, bakati kaka: "Tala ndenge azodunda mpenza." Batindeli: "Ta ndenge azodunda." Soki moto aza na kidiba, ayoka e: "Tanda azodunda e, ngai nazodunda." Ozo comprendre? Ye azwa encaisse. Donc média etunga yo mpe te, bautilize mpona bakole. Média lelo, média congolais, parce que ngai mpe naza kaka média congolais, congolais te, tokokóma mpe kaka. Mais omoni média congolais, omoni lelo, le jour d'aujourd'hui, au moins moto na moto apesi apene elongi na ye, ayebi ngai naza moto ya nani, oyo moto aza moto ya nani oyo. Au moins lelo soki oleki na plateau, oyebi da tendance na ye mabe ozala nango te. Très bien. Poso alinga memo, bozongisiki na yo, toyebi yo déjà, yolingana no nano yalokola. Soki neti Jazz Gavulu ayambi yo, so alobi ke non, so alobi ke non, omoni stade wana kutu ya evangelika ye boye, so neti alingi oloba na ndenge ya mabe, est-ce nga na kokota na jeu na ye na kilelo boye, na oloba nini? Yo toyebi yo déjà, position na yo ndenge nini ozalaka. Eya mpe lokola soki natie lokola ya mbinga kuna, songa baki o Ferre boye, est-ce nga na kokota na jeu na ye? Jamais. Nayebi daki tendance na yo, bien joka soko ya mbingo, bien marke etabu soko ya mbingo. Ozo comprendre? Mwana kota na jeu te mpona yebi da tendance. Mais à l'époque, les gens, ils disaient quoi? "Oh non, je suis au milieu du village." Mais au milieu du village akoni ata. Je voyais des questions. Oh, ndeti par exemple, pas Migue. C'est là où vraiment il est comme en bébélé. Na mon ami, ma question na ye, peut-être yo yebaki actualité ezoleka na minute wana te, na contexte ya question na ye wa utiliser pour te mettre na kati ya polémique. Papa, moi j'étais dans ma life, comme on dit. Ngai naza orphelin de père et de mère, tu vois ce que je veux dire? C'était naïf. Nalinga esengo, nalinga esengo na mutu ya mawa, mpo na mwana mawa déjà. So nalingaka bamawa te, nalingaka bakanda te. Ngai na moto esengo. Ntango na ye naoleka, sorry, ntango nazozongisa baréponse, nazongisa te mpo ecréele nga mabe. Kutu à l'époque, chef na biso anga kobeta nde stade Kamaniola. Nga nalobela mingi mingi stade de Martyr, ke biso Latino toza prêt. So babillet na biso eza mpo tokende tia mwana mai mpo na Kinshasa. Nga sikoyo tona kozwa appel ya chef na biso, ngo nakasaki non, acapte kutu message wana, or ezalaki message wana ya capte di acapte message mosusu. Papa, naza motu ti obengi mutu wana, ogangela mutu, nalandela. Nga apesaka toujours batémoin. Jino Liaka aza da, effectivement aza vivant. Nabenga da, nayebisa da Jino Liaki, tala makambo. Jino Liaki ayebisanga apparemment jo moko aza na États-Unis bo, azalaka monoko rouge boye, soki ndenge maka ya système, azalaka na Canada kuna, soki komine Kari Carson, soki Shori Korukuni, soki nani. Okoloba ongo ba c'est qui, Charleston, Kelly Charleston. Bakombo mwana ndenge wana, moto ayebisanga yango Serge Liaki, Jino Liaki. Si je mens, il est là, live yango batake. Ayebisinga mpoka biso mo tokembaka na mouvement, même biso moko moto asala makambo wana ezalaka ye. Me nga na preuve te, et puis preuve balakisanga mpe eloko te. Osala sikoyo nini? Tete peut-être nasali video kaka mpona kebisa, amoni boye na boye, boye na boye na boye. Mais éducation na nga, nakoki kofingaka jamais, nakotikalaka kofingaka jamais. Ozo comprendre? Ye aza chef na biso, biso tolinga ye na mouvement na Quartier Latin, tout le monde na biso, tout le monde alinga ye. Ana motu moko te alobaki na naolinga ye te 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 te. Banda na ye moko le quadre ti na pauvre pasi kosi. J'aurais appris, même fallait abenga yo na téléphone. Ozo comprendre? Donc pour te dire que bato wana sikoyo babebisi ntima, et puis bavanda na bango kimia. Olukeli bato makambo, okaboli bato, ovandi no mpe kimia na angle no, ovandi na ozalaka no à l'aise. Yango moni ngai nasengaka reconnaissance na respect. Omoni droit nga vanda oboyanga, banda oboya droit chemin na yo. So mposo oyina mpoka te, yina na droit chemin. Kokóma no epa na nga te, yina na droit chemin no, bana koyina ngo nanu, yina na voix ya poka. So batiela ngo na radio, boyaka yango, koningisaka motu te. So oke na Stade de France, kobeta yango te, longola tia, longola parti wana, tia mbamo yo ningisaka. Ozo comprendre? Mais du moment kozoboya yango nanu te, kokoki mpe koboyanga te. Biso osengaka reconnaissance. Mais so bokomi naza talaku ni analyse mpo kaka naza talaku. Batalaku omona boza na valeur te. Nakozwa valeur oyo te, baconsidération ya Montana somisoni mpe bazalaka nango. C'est vraiment regrettable, mais omona bino batalaku boza respecté te selon toi? Mais preuve yango te, preuve yango, atalaka azala respectueux te. Yango moni lokwa atalaka mpe tozwi décision, tokomi mpe kotia badate, tokomi mpe kobeta baconcert. Ntango mosusu respect kokota, respect ekota ntango mosusu. Mais apoka, moi j'aurais appris que Fally Ipupa koma na niveau atombola téléphone, abenga par rapport à makambo ebandaki koleka wana, osola na téléphone. Pourquoi boarrange? Pourquoi explika ye te makambo yango bien na téléphone ntango abengaka? Si tosolola, tosolola, parce que tu vois, ekendaka mwa délire ya likolo, ekendaka mwa bien te. Moi biso mpe tona bafrère, toza mpe na bafrère mosusu. Eza mpe ke non, akolinga te frère ne mpo na musique, et surtout mpo na motu oyo eza ke ye mpe asunga oyo bino mo bobengaka ye na ntango wana mposa boconstruire. Yaka tokoti zamba ti tokoti zamba, tokati bakoni, tosalango makala, ekomi makala. Ntango tobibi bato bamosomba na ville, bobengani motu moko. Non, babenganaka bana na zamba ntango nani na eloko ya te wana tondima bino. Mais so esi bakoni, ekomi da makala, ebimi na ville, etekama déjà. Allez-y comprendre, bato abwana na si bazocomprendre. Nga naza moto ya guerre te, mais tosengaka kaka mwa logique moko boye, po atalaka aza beaucoup négligé. Bato balobaka ko afinga, mais so oyebisi ye lakisa video place mwana mobali azofinga, to yo moko opesa défi, loba mpe na boyelanga place garçon azofinga. Mais apoka, par rapport à la déclaration lobi, est-ce que tu peux avoir un message ya opesa mpe na presse na biso to na média na biso? Parce que koyoka yo, ça se voit que okotaki mpe na kati ya baquestion moko boye oyo répondre selon toi, mais moto azotuna yo, azotuna na intention na ye mpo apona ka moko boye oyebaki te. Est-ce que tu peux avoir un message mpona bandeko baosala mosala bien te wana? Parce que vous, vous êtes des artistes, à un moment donné faut nous parler. Je sais pas, message ozala nini oyo mo oza mpe victime makambo oyo? Ouais, nga message na kozala nango eza kaka ke non, na baartiste congolais, mpo naza congolais. Malgré tout naza mpe international, on va dire, na baartiste congolais oyo baza na bagenre ya koleka na baplateau, il faut basala très très attention po monde eza mpenza ya kobeba. Ndenge mo omona mambo ere mo elekelanga te. Pourquoi nga mondala loba bizarre? Monde, ozo comprendre, monde eza mpenza ya kobeba. Okoma place moko, olobi boye, bakomisi yango boye. S'il faut d'être hypocrite comme eux, lelo naye comprendre, lelo faut être vraiment hypocrite, il faut être vraiment hypocrite d'une manière pour réussir. Il faut être vraiment hypocrite. Wana conseil nazopesa bino, bajeune. Bolimbisanga, malgré tout c'est difficile quand tu es vrai pour d'être po okoma hypocrite. Eza stage mo stage ya kindoki, mais tosala effort, toyekola kozala baya na hypocrisie wana. Tokima mpena bajournaliste, tokima bajournaliste oyo bakebakeba. Et puis bavie na bango se ebongi. Ntango bana otuna so baquestion na tuna ezali mpo bakoma nde bakomi lelo. Lelo baévolue makasi, mais sauf que des fois je regarde les uns et les autres, je me dis: putain, les gens là ont niqué pas mal de relations des gens. Oyo eza réflexion nanga mpo wana na monde na nga, na monde moko boye, ozo comprendre. Donc conseil nga na opesi eza kaka yango wana. Et puis bato oyo balukelaka kaka bato mabe, boyebaki vie oyo tokoleka, toza bapaya. Moto akotikala seko na seko awa na mokili ya se aza na ye te. Boignore moto asala eloko te, mais moto asala eloko baignoraka ye te. Soki tondi otala bato basala bamabe ya badanger, lelo baa penepene obinaki ya mama mpe bimi. Soki namoni na obeta ye, komi mwasi babisaki nyonso kutana mobali obeta ye, mais balimbisi mpe mwasi batali na ntango droit chemin abundaka. Soki apoka asala bino nini? Mpo kaka naza talaku, naosenga respect na considération, naosenga featuring te, visa ya poto te, naza para français, naosenga bino doki te. Ndako na ngai yango oyo, j'habite chez moi omikili, nayebi te. Naotobeta bafestival na ngai na Charleville, na mboka ya Rambo, l'écrivain le plus suspect. Nayebaka na kwe na nga. Je demande juste la considération et le respect, c'est tout, c'est tout. Les jours oyo bino bokomemelanga motif oyo nga nasala, nazangi mbongo, mais paquet ya bapardon na ndimi teke nazangi yango. Nasuki na wana, new analyse. Franchement, cette histoire, moi je pense que c'est un message oyo baartiste mpe bazoya to na batalaka oyo bazoya koemboîter bapanga bango na animation, bazwa mayele, parce que apoka mambo azoloba, nga nazo comprendre directement que bandeko ebele oyo babandaki koyamba bango na batele, babandaki koutiliser baquestion piège, baquestion polémique par rapport à baactualité. Bango baza baartiste, akozala ata mosu abetaki bandule na ye, ayokaki na ye te mambo ezoleka. Ya répondre selon ye, or que na contexte ya lelo to na contexte ya polémique actuelle ekeke, ye azosimoki peut-être na artiste moko. Bon, eza makambo ya musique, nous voulons la paix, kimia ezala. Lelo tomona baartiste bapesa na baforce, hein. Ferre Gola apesi force, Richard apesi force, lelo basa featuring na Fally Ipupa, on attend Innoss'B, on veut ça en fait, cette harmonie. Baartiste congolais ozopanzana trop. Bah oui, cette harmonie, ça fait du bien, ça fait du bien. Et c'est moi baka te que non. Parce que bato bakoma nde yango mpe nabatelaka mbanga na nga. Oyebi, bato bakoma ndenge moko. Ah non, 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 bizarre monde quoi. Mais moi, ça fait plaisir, hein. Mais ça la plaisir pour l'amour que non. Oh. Tolona na mabela bien, et ça la pe maramba bien. Et puis voilà, la vie continue. La vie continue, Congo na biso, et puis lelo oyo toza na plaisir ke tozoyoka ke décoration kozala mambo ebele ebele. Ça prouve que côté art, en tant que pas mérite, mais fallait pas mérite ça, non? Oui, il mérite largement, papa. Bato baotala kaka, omoni nga omoni soko mabe na so olobi boye, omoni ndenge oloba boye, bato bakokoma ete toboyi na biso. Nga na bango mpona te so ini nga na oloba ngo en tant que mutu. Omoni lelo bato bamonaka Stade de France ebetami, bam boum, mais tala place moto awuti, tala place moto awuti, arespecte bacode tout. Oyebi nani ezaka bapesi moto permis de conduite, okomema poids lourd, moniteur atiki, oyebi ke non, okokomisa bato na ndako. Est ce que ozo comprendre? Très bien. Donc kotalaka Stade de France te, tala no bafeaturing, tala baconcert, balive abeta, sangisa makambo nyonso wana, tala baavion, tala bakita mata, tala basala boye. Donc azomérite yango. Epe aza moto asuka te. Mokolo motu mpa kosala exploit moko boye ekomi neti oyo ndeko asala obe koleka mpe oyo aye akomérite yango. Et puis siko eloko ya bien nga nazolinga, parce que moi biso Baluba, mponga naza ya mpani, biso Baluba, yo nayebi te so ekolo nini, batunaka bino mpe baquestion. Mokongo, nga na Mokongo. Kongo nde totila we toyaka biso na biso. Moi siko biso Baluba, ngai eloko esanga plaisir, Fatshi Béton, mpasi aza, napesi bambote na ma Denise na ma Mwana Mukajua Mfumu, mama Marthe Mukajua Mfumu, Mukajua mutu atondolo, mamu wetu. Donc tala kaka, Moluba alobi fa décorer Mongala. So imagine toi, soki ezalaki Moluba, obi Kongo nde elinga ozika. Est ce que ozobule mwa ndambo? Mais Moluba simplifie baaffaire. Ngai esengo na ngai eza na beaucoup plus wana. Donc mokolo mpe baodécorer Moluba, tomona te ke motu moko aya tribalisme. Donc te, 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 te. C'est aussi la fierté ya clan na bino ya Quartier Latin. Eza mpe fierté na bino ya clan na bino ya Quartier Latin ou pas? Olobi? Eza mpe fierté na bino ya Quartier Latin, clan na bino quoi. Non mais yaya, olinga te, ata toza kobendana, toza famille. Famille na yango wana, bayaki famille na bino yango wana. Po jusque là omoni, même mpona événement oso nalobi ke bato babenganga ata par mokobi, biso baartiste nde nalobi boye, bato ebele bayebi kaka ke non, po bana awa toumi da bapeti na biso awa, bawesh bao batalaka batwitter, batalaka bacommentaire. Omona boboye miso moko atindeli bacommentaire ya bato: "Regarde comment les gens te réclament, regarde." Ah, tu regardes, ah bon, nayekaki na ekoma oyo nakozala na esengo te. Et puis voir même bana oyo ya biso moto boti na mboko bazalaki na kati ya stade yango, même si na moto aketo, naosenga bonheur te. Ndeni ese nakosenga drone moko ekweya wana te? Ozo comprendre? Très bien. Donc esengo na ngai yango wana. Donc esengo na ngai yango wana. La vie continue, toza na baprojet naa na studio, nazolamba bason. Bandeko balingaka musique bayoka bason. Et puis lelo atalako alamuki déjà, atalako akomi kotia mpe date. Nga part bafestival nango oyebi, naza talako ya liboso ya Congo oyo akendaka quand même bafestival ya minene oyo eza reconnu na monde entier, dans le monde entier. Très bien. Donc TV eza radio te. Bato bakokota, babeti bantu mental, bakomona nga na baItalie na baJovavic, alors baJohnny Hallyday na bango kuna, bakomona nga na baLondres na ba Diamond na biso ya Tanzanie te, mais Diamond ya anglais mpe azalaka ya mystique na Angleterre kuna. Bakomona nga kuna, bakomona nga na baDanemark, baimage ezali. Donc naza mwa artiste moko mpe majeur na comprendre mwa bacode ebele. Donc ya motu eza kaka ke non, moto azolela te, moto mpe azobondela moto aza te, mais tosengi kaka reconnaissance na mwa respect, esalaka bien, c'est ça. Très bien. Apoka, tokomi na biso na suka. Je sais pas, olobi oza na studio, nayebi te, est-ce que c'est un album? C'est quoi les projets na kati ya studio? Ouais, j'ai un projet de faire un album, nazo enregistré. Ntango ozala prêt, po nazomeka mwa bastyle ebele. Moni baoblige nga te, mais producteur na nga Gaitaino Factor, bayebi FM, place tozala kuna na baleni Bidens. Puis napesi ye mbote, ye moto azwa enregistre nga. En plus bapropose nga bason moko boye, bayebisi nga: "Yo atake chanteur, yemba, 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 yemba jusque là, jusqu'à tozala mwa paquet moko." Après tokoyeba ndenge nini ya kobimisa yango. Mais en attendant, nga mo lokola aza moto ya mabina, mwa mikolo kaka, mwa un de ces quatre là, mwa je moko boye ya kobina bina ekoyawa, ekoyawa. Tomi kopesana mwa biloko moko ya kobina bina, mwa dini. Est ce que mambo baanimation yango mpe ya poka nde bondo okanga mboka, bobinisa babiloko, mipepe wana eza, est ce que bamipepe yango eza masuma mingi te? Je sais pas, est ce que côté animation ya Congo, yo ozomona yango elali to ndeni? Non, animation ezali, animation ezali, mais sauf que omoni, époque na époque ya na makambo na yango. Omoni lelo animation ezali, mais il faut yebaki bana na biso toboti boti na bapoto awa, bakóma mpe baanimateur, bakomisa yango sikoyo animation moko boye ya mwa McDo na mwa sandwich. Ozo comprendre? Bazwa solo akapaya, solo euti na fumbwa na nguba, bango bakoti yango mwa mayonnaise. Mwa mayonnaise, ok. Du coup, caisse claire ya Titinal Gampone ou bien caisse claire ya. Ya Ilele Cambodge, bango bakomisi yango machine, ozo comprendre? Très bien. Et puis, comme par hasard, ezosimba. Puis bato baosala banani banaza aobwaka deya badese babelelaka gambela maobeta o mama yo sakado naza ya mwana sakado me na cadence ka ya badese babelelaka gambela. Donc esalaki animation pene ya saku, bato otikali nango mpena susu makasi te. Eza normal, il faut comprendre yango. Mais sauf que soki oza na label ya bien, oza place okoteka yango. So osala yango bien, oya mpe na place moko okoteka yango, bakotekela yango bien. Po eloko ebomaka biso yango wana, oyemba no danger, okosala boye danger. Mais est ce que bato mo baza reconnu ya koteka biloko? Est ce que nani akotekela ngai yango? Osali no bien, mais na akoteka yango, nani akokomisa yango epa bato? Eloko ebomaka biso mpe lisusu yango wana. Ezalaka nango kozanga œuvre te, ezalaka nango kozanga inspiration te en fait. Très bien. Baanimation ezali, baanimation ba bimia banani menisimbili meninzeiko tata Nzambi lotisa munu na boyenga na mona te, petete kuna ndato menezimba na boyenga na mona te, kindi ngamona te, kindi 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 baba. Ah, Fatumata vwandila yo, Fatumata oh, telemaka ye. Où est passé Fatoumata? Bringonde brondon, tika brondon don don don. Ah, nu alalize, ntaba o taba mobali komonanga boye te. Na lenga eloko nini eningisaka bozosa mosoro kidiba. Ah, sedulu sedulu sedulu. Sedulu kiwampa weria poga bile. Zako kaka sundulu demo moto. Apala wuyo oki. Yoka note na ke demo moto. Osaba mineur na voix, osaba mineur. Wana efozala Fally, efozala loko ya kanza, efozala ngai. Osaba mineur na voix, mais franchement, c'est incroyable. C'est incroyable, c'est fort, c'est fort. Mais pourquoi ça biso peta moke te, dans sepela. Ozo comprendre? Ah, meka komeka kobala wiyo te. Mabele elisi yoka mwana na yo apoka koyemba etekwe bonyoma mama iyeyeyeye bonyoma mama iyeyeyeye bonyoma mobali ya mokuse eza ye mwasi ya mokuse owo batala libala basala makambo ya bokute bonyo anza kombai oyo olivala ngoyao Gracia bongi bowo olivala ngoyao print pindikindidi lokola bayibaki ntaba nyonso oyo bakolia ekozala obe kuya ntaba, mikate taba, loso taba, mama yele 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 yele. Ah, sabarake ndeke ya boga komirare ayimbilaka beto ambikalakasa mbeto bizwaki ndoza be beto ambikalakasa bila na nga na msa ya mabele truti trundu dundi kundi tundi tundi kundu yundu yundu tundu kundu kundu dundu yundu azali na mwana kwa manzoto mama. Ah, bila na nga na nza ya mabele bang bong bang bong godagodagoda ayule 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 troisième ayule mama ngwadise ngada baba dibo vikijeni nanga yo mokonza mboka lion. Pourquoi? Mais franchement, là, ça c'est énergie, voix toujours gardée. Nakasi nauti bafestival wana, oyebi kaka. Ouais. Bizarrement, nga naosepela voix no nde eza cassé, eyebima rock, naosepela na rock wana. Moi aussi, je kiffe ça quand c'est comme ça là, frère, même na bato bayebi mambo ya chant, bayebi mambo na oloba. Je kiffe ça, frérot. Epesaka batechnique momona ozokima, ocrache, obanga siko oyoka soni. Ntango ozobanga oyoka soni, ezosala so sikoyo babiloko mo bakisakata moko boye. Donc bato bazalaka nango bamanda chante na ndeko na ngai mpe mosusu azalaka nango, me nabombi ye kaka. Eloko apa azalaka nango. Mokonzi. Voix oyo mpe na odévoile bato eloko mo Ferre Gola ayembaka nango na nzembo ya Sing Again, Sing Again. Fa azala na voix cassé mpo ayemba yango wana. Bachanteur bayebi makambo oyo po biso. Nga nayoka, namona te. Nayokaki baloba Bouro Mpela na studio awama koluka même cassure forcé, ça veut dire amotia bamai na zolo po eleki kaka mabe, créele kaka anomalie moko boye na voix. Badilo andolia andolia abandolia nguba po esali cassé, esali voix cassé. Donc c'est une voix riche. Mais apoka nayebi ke tomi na so na suka, un message mpona bandeko balandi biso. Tokozonga lisusu parce que y a encore des choses. Nayebi ke mambo ekoloba masusu ebele, tokozonga. Message eza nini? Baprojet eza nini? Est ce que ndule omona mpe ndule mona mikili mpo baanimateur bomotya badata? Tomoni brigade atie bandeko no mosusu mpe bazoya malembe malembe, yo moko. Si, nga na eloko mona new morning awa. Normalement eza na juillet, nazongela bino lisusu na eloko mona new morning. On est en train de parler de ça avec Gaïta Ino qui est voilà. Nazongela bino. Et puis malheureusement tout ça live mona na téléphone te, nga na position te, nga navanda binani batalaka bavandaka, donc tout ça là, mais esali ke koko sekoti. Donc bato bazala branché, bas'abonner na page na nga na TikTok, Apo Mobuka Kankonde, tout na baYouTube Apo Mobuka. Baprojet ezoya, banzembo babien ezoya, ba 1 2 3 1 1 2 3 3 dona meya nga boyo 1 2 3 3 malayika ho nga boyo pesanga estandard ya bolingo. Ah, dona melia nga boyo. Ah, Fatumata nga boyo. Babiloko ezoya, babiloko ya bilongi mwa différent ezoya. Bozalaka branché. Et puis oyo tolobi awa ya mabe, tobwaki na mai. Ya malamu, toévolue. Big up, ici c'est Apocalypse Sandra Level Jeune, on est ensemble. Merci beaucoup. Doli Masiala, Doli Masiala, nabwa mwa mabanga. Oui, vas-y, vas-y. Doli Masiala, Doli Masiala, Doli Masiala. Wania, ni ungari, ni ungari. Doli Masiala, ya lelo yoka ya poge. Nabwaki mpe somi na ngweri ndeka likolo. Eh? Somi na ngweri ndeka likolo. Ya oyo yango wana, leki ya moto batika yo. Nani lisusu? Productrice na ngai na Charleville, kombo ezokima ngai, Nasi Ilakwa. Na profite napesa mbote na master na nga Hervé le Meilleur, Hervé le Meilleur depuis Paris, azolanda biso. Vie na nga Matika Songo, napesi ye mbote, napesi mbote na Bonbon Chocolat, na Mama Grefina. Donc voilà. Donc voilà quoi. Donc bambote na biso tout, bambote na Dodo, Dodo, Dodo Nkuma, coiffeur ya Yezu Mutakata, Yezu Suki, sans oublier bavake de vake, bagarçon de Paris quoi, vake de vake, ba l'homme inconnu, ba X-Men, ba Arnaud le rebelle et Apo le rebelle, ba Black Dragon, tout ya Pompo, mais c'est les propres, ba Wanted, bambote na bino yango wana, ba Kalel, ba Poison Mobutu, ba Ziko Kozi, ba Virginie Kodia, la mama J Kodia, Emily Kinkela, na DGT ke Shakera, Shakera, nani lisusu, ba Rita Santa, Rita Santa, bambota trop, Vini Mabundu, la mama de ouais, donc voilà, bato baza ebele quoi, bato baza ebele. Nabosani te bana mbinza nyonso, banda na ye moko son excellence Didier Budimbu ya Metiola, nakei na Balen Kalema mbinza mbinza nde bato ya mbongo. Après live omona mamo pepa Kaluka, sans oublier Kaluka état major, baboya basambwa quoi. Merci beaucoup Apoka, nga na biso ba bonne soirée. Merci pour le passage et bandeko baye dans retard. Bon, kutana nango lobi intégralité ya interview na biso na YouTube. Donc bandeko mpe kuna fo batala yango. Donc voilà. Merci beaucoup Apoka, bonne soirée. C'est moi. Merci. Donc voilà les gars, on était avec Apoka, ça s'est bien passé.